Chef TV, c'est la meilleure chaîne. Ils ont salé en 2021. Année to banda qui a mon aba sextap ya basi. Année zo continuer to comme on aba sextap pour preuve. To moni mutakala ya peniel. De konangai na katote. Kozana succès retourna mutakala batute. Mututo za mutakala na ye. Na peut se conseil. Adam na Eva on le dit bien. Aza la misasa ndekonanga mutakala te mutakala même yanga na ko livrer yanga isa ndeka muteza yanga. Mutoko na souci na ngokolo na ngosoka moni. Na le bien. Na le bango chaque fois yo kamalem. Yubino ba chroniqueur ba journaliste yango botu na propos information. Mais mutroko langa na rien na fa. Ngata Alexis mutakana etalié. Na bien e ko yanga te sa mutute toke malem. Lisumo ya sali ndey moko yebi. Est-ce que le roi mutakana la kisi toke malem. Na triple ba yebi. Le roi ngamo sona zina mi filmer mutakana zina la kisi. Eza péché. Te na tunika. Tamsunga pena ebité. Eza péché. Ndeko. Na ba no polele moko. Tolingi ko landela ba fitilité eza na valeur te. Eza ko la babasi ba kendaka wenze ba somba ba soso ba bosa na mungwa. Ba to ba senga mungwa na balopangu nde ba koma ba partenaire a mbimbi. Talaka osenga mungwa mbimbi ebeli soko moninga. Tinda sa sani. Na koti na programme biloko no pamba likola mu ya mungwa. Yoganga. Oh soko kia wenza fo somba ba soso banda na mungwa pende gua bilo ya biloko. Makambezo ke na Congo. Oko remarquer même ba patron. Ako somba ndaku $600,000 sans nyongo. Bato ba bando sala 1 mois 2 mois payé. Comment bato bazana basi ba kolesa bana na mbongo peut tourner au kangisi on ndaku $100,000 mais bato bandi ko sala ka 2 mois ba boy ko futa. Ba patron azo justifier pay. Na sali dépense e belo sali dépense na nan eloko bouchara to bimisela ngombo mbongo. Ba bazo travailler bazana bana mo pimeli ba bango bo pesa vie na futilité. Soko yokinga. Ongo to kuma na réunion moko moni mikolo. Ko sala musala kizo bate. Ko linga te babetelo maboko sala kama ozobima na litomba te ozo nyokola nzoto pamba na sima musala njoko ozo kufa zala na o chômer na bisenga senga moza na nzoto makasi na mboko so yokinga na to asemeto ovi yokanga makam na peso piste ekota 2021 aussi là kana ngai zani kana ngai zaboy ko zanga ya mutu beto libakute lelo na Congo bokomi koyokela batu motema pasi orebo sunga na litio. Comment kokela nanga ekoma sija kotambusa masolo partout que tala keleli. So yo zanango opimelinga me okebeta masolo na nanga yokanga bien. Makambezao. Bozana yaya moko, bozane problème te. Abeta ko pasimba kenda pototo wapi. Likamunoka tanga yoki akosuka nano sukite. Likambo na salo ya mabezani nini? Congo oyo. Batu ba meka kozwa, balukila ka batu ba mitifa mike pa bakimisa bino musika. Na yebi bango. Surtout bisa bato boyaka classe kala to bima basumbana nganda na famille eloko ebunga na yeba te yo oya ko sala boy yo kecha mwana muke bunga yo nganga mona ngate mesoko bake kuna eza ye ko zanga za transmission ko zanga bi ko tidika makam tala nganga kanganga sengi fona makam na ibate piaka na ngebi misinga sumbana nganga wala nganga autukima kamtuso na fena kanisi ye swaka ngako leka pilipili. Ndeko révolutionner vie na lo bano polele ni na loba yo ngati bato babatama na bakwit bazana faute oui faute ne bango po babatama na sima kwiti batika mukili na manka mais bela bana raison tina balangwa abeta masolo ba difficulté na makamazanga nango ya raison mutapesa ka confiance azate ay ko tala te oye ko ya na koma naka ko langa so na kufa na place ami jambi kanda mitika na kwiti baza tala ebele na yebisi yo baza ebele so kwite sila la muki aso kamwa na songi normal ndeni pesanga azonga na sapuiti yokanga bien eloko zo kende wana mema na yo bien mais yebango na suki kutiko na katikati nzoto tozana ngo ebi ko trahir yokanga siko ba dossier sérieux ana lo bese grisité ezape pays te yo mutamukili yoka omoni vie et ana ba direction mususu yo senga ngote menzamba tio na kanai aponeli on la difficulté même chez bino bako kelo mawa me kote nzambe leka na kwata très bien soko yoki ngo ngai ebomisi yo soko sinyango e cholisi yo mena suke pesi yo raison na lo bano polele yoka technique de guerre okoya na ona loba landa bible makamna lo bopesa na faute to vrai ana lo besa li sumate
polisuma bobambela bato ezanga mutu na makolo ekomaka soki na famille pauvre na bien yana bato misusu alesaka ndako mais soki otali tricot na balabala okolobaki oseki ye mais charge aza nango soki alakisi yo opesi ye réseau bi te mutu solo ye yeyo baza tala soki lokola ekomamaka teke na ya na charge ma oyeba eza te oseki nga na coupe na tricot mais engagement na nango koleka mutu moye na voiture obeteli maboko yaleki na voiture mais locataire pa futa ndako koswana mais na presque obangisa biso oni boyeko yo challenger nayebi te so ezokota yango na jebisa yo kolenga mutu te mokili pesa ene respect banga mutu apesi yo pema bata mokili baka baintimidateur ebele batangi ta koti cour du sol ebi français na anglais komi monoko ndira 6 classe mingi bolole abiso makama mike yo kanga ya moninga po timi yo ezokende nani akopekisa ngai nasala esengo na ngai na place makambo na ngai moko ezopesi ngai raison ngai moko kolonga kozanga na ngai ekipaka mutu te nazwa ekipe na nini tokutani balocataire baporte différent nala na kikuku na etoko kutu davos nayaki avant yo yo yesima mokomi kotonga yango ndiro banda tala nawe biso kota na bakartier mama koswana na musala mokonzi mais na quartier motongi nakamwaka chef atongi boy mboke baby Congo komi renversé chef otonga boy tala oyo comme na lo baso yo kinga mon frère kengela ba périmètre soko bimi na tongo avant lo bana mutu chekaka Congo lelo bakomi koluka mabe ya bato po batransmettre ngo na masolo bavivre mutu musa commence aketala mutu po batiele fufu fo tonga mutu atikaki na ndako otiki nga bien olaki ngo mokena ketala bango mais tango okekunu memi masolo na nga parce que nga na bango problème nini azokotso barando pamba epoza fufu na tike toyeba bino est-ce que ekende ekota Congo yango mona biso vérité nga nazwa indépendance lokwa Lumumba nazwa indépendance ya pays nanga Congo te pays nanga nga moko kolonga bana manzaka tisuki nazwa indépendance nani akotala o na loba so yo kinga kopia confiance ne lulingi na hote yokanga bien omoninga toza na pire eluli ake wapi alimwe asate ata na boucher be mama na ye aketonga nga pe pembe tango mo ko bima songi pe azongi confiance foje elo na lobela ksiboyo ennemi na yo ba obotama na bango bande kwa kisasa ya lelo bakoma soko za na mbongo bapesi yo valeur soko za na ngote le fundi nyonso esili o remarquer que osangi tina na famille leki no muke tindeka mai surtout ka soki le bomona ke na lobi petit pianga de sapesi yo lobi na tongo la muka saka piaka mane yelanga mai na pompe soka ye nango chale ke ngona mutema ke yabangi yaya omana ka na ka loboko patch papi ke oza déjà eloko te donc yo pena wa naso bana makamake tala ekota Congo yana ba difficulté mususu yo senyango te nzamba tiki oleka na manka po atala nani akopesa confiance na bozanga na wana très bien na mona mama kolo mwana tonga mwana na moko pa ba voisin pa moni mwana muninga bongi mama ke livrer bana na bana ne kutu bazanga no ba bolole ba bomba secret mama pona ke no tala ba voisin senga $10 ke na kombo ba ya bana to mona bango soko zo kanga fi wana tuli kinduma na zaka na yolo bake bango na ngiringiri ndenge ni mama bota bango tala mama kam na loba mama ki otonga o na loba ba sérieux problème o te negisi bakote yo te mama ngo pake na negisi kitambaya na mutu to prier apriaka mama bikudi ye momo ni vision ye mais na ndako mutatonga bana na ye moko propre ye bana bazotula pona ye oh là là likola fufu na tike Congo lokola yindi parti tala na loba no makamamike o na loba no vrai na mona pe bana babomisa bana na ba mama babomisa bana très bien mwana mama ke tala baninga azongi yonda bete mabolo kwa sanga matanga ngai mawa yoko bana ni ya bolunga omonte mwana afifia bongi bino bosaka kaka baninga babongi soko sa motema moto okati plan nzambo landi esengwa mama ke kokufa ebele bakoti mabele na ba mama ba mama ko bota ye na cause ennemi numéro 1 ko choma bele très bien na lobi te ba mama ba mabe mama folinga ye makasi po sa mama mais keba na ba mama misu ba bomisa bana alo ba sérieux est-ce que le botanga na zo longi na ofto ko bana fona yoka yo boniko
Vous avez un mandat d'amener na yende batina na kolo muki. Challenger bar poteau numéro 1. Voilà. So ngelo bakio obotanga na rembourser ote. Bongo maman abotaka yo, o rembourser nde ba rembourser te puis ba rembourser te ngapa na rembourser yo te. O ngapa na robota soko boya rembourser nga te mukileke ekende. Yo. Remboursement yo. Quand tu rendu na lola. La jeune à Congo na zomona bango ndenge. Bo faut faire bango te. Kokola ya kalezaka na ba bonus. Mukola koti na nguba. Ta ko pimelanga mena nzato na keso mana fungoli ngongi na yibi to mbuma na kangilo kwa scotch. Oui ba jango. Oningi se ko tikela yi. C'est pas les pimelo ko kende te, c'est la ngongi. Soko boki ngongi fungola ngongi okuta dengu baso efanda. Tala ba bonus. Moi ça me demande te pimelinga mena pile yo. Oui ba jango me nguba lelo bakanga na saki lokwa kolyo ko fungolela wapi tobolo bimendisi yo. Okosa puku. Ya mwana tinda ba yo. So manguba. Na otende mama ba kina bimate yo. Na ko triele wapi. Bana rezo yo bakanga nguba koli. Saka dala. Oh na olo baba. Na olo ba piste. Ba périmètre. Bana lelo ba koli mabe po kanele kimi. Et puis keba na mikola lelo. Ozolinga ba changer pays mais yo moko na carte ça na boboto te na bana mike. Comment bana ba 4 à 8 ba mona ke yayo akabakate. Mais ozonga gouvernement changer. Omona mukola tini mona mkiaki somba biloko yenango. Ali na miso kwa soka sisa sokosa. Yoko za jogo mona place abeta kabali. Obenga petit jogo na lika motivation ni. Sala. Jogo quartier yakana mai. Mais mutuma wa ebisinga. Mboka ngayeta. To pesa batolimo ya motivation sur la vie. Lelo sur les fléaux ce qui se passe autour de l'un des serviteurs de Dieu, le pasteur Mike Alambaye. La situation moi est-ce que vous pouvez se conseiller parce que deko wana tali n'a rien à voir wana kute talingate obeb selanga mission pamba papa to bola nanga aza oya zali na ndenga za bazala chacun pour soi Dieu pour tous aza boucho adam soko lemi na kwena ala ndela ye to luko ba tikali bakota dam tika mutu na kwena ye ya kana za sentinelle ko kengera te nani te ngamo te ngakuna olinga tina te aka bosambela te. Pour ceux qui continuent les belles foufou comme à Gouéla, mais tonda, le comique à quoi qui s'assa. Au là, ouais, puis le téléphone, on s'est rendu au Lana Lola. Bon niveau Goyo. N'engage à n'était pas son compagnon. On a ce qu'il a. Tala, Ngana Théaka bien. Nga soko koki qui s'assa te voyager. Ce que simbite Koufa. Osa libre. Yoga Moussina Koufa ndeni, yoga technique au Koufa. Pour venir va plainte ko le la ka bokenda raté. C'est là 16h, elle va transférer yak. Bombisa biloko nyonso po ba fuyote ba botra bilo. Tamboka na adresse, comment on a papier, tika ta téléphone. Comment kana zaka na baba te. So ko moni transfert 4 kanga misu 400 mbang. Solution tikali biso ne to koyeba. Bolingi bilela lela. Et bele ba na mukili bilela. Mon frère, na peso conseil. Difficulté à vie ce qui nzamba kineli yo. Même chez bino vraiment ko ezan futema. Ba te bele bo kabele ba tan futema ezan futema te. Ezan nzamba zo checker na challenge. Tous les soldats qui ont la guerre, ils ont un entraînement pas à monter la guerre. Très bien. Nakama mutawo le kana souffrance. Okoko nyoko mate osa mwana nzambe. Kolo mukida ya nyoko mabongo bato nyoko mate. O mate ni bote ya bato. Ndeko so yo kinga na transmettre au vie. Qui a na facilité. Ko ninga facilité les kato okufa fa. Na vie méritée. Babiso. Attaquer des pointes. Tala, makamna lo ba comprendre te. Et bon pour Noël, Noël na ebiso soko zi CP la soko zi te fandanye. Nga le 25 na line na makele là, na lobeli nani. On na makele. Oui, ba ko tekela nga 9 makele na 500 francs na beza bonus. Ba lambe nga ka ba chemunga ba baloli. Fufu ba betika mwa romi. Na beti li soloka po komi aw. Na kufaki siga kutu na melaki te. Jimoka ya 100 francs. Na talikation na binabi mapamba boye bon na 10. Obisi à 100 francs. Na sombi na jina me puis africain ba voisin. Na sopi na mulanga ko kana Nixon direji. Tano abi yokanga yoko. O meli sigre yo moko ngabi melo kama kambesa wa. Kinini o nini sukale lega kwa mato inga yo. Donga peka. Yoko osambondela na bondela te pasa ko kitana mungongo kwa kinini. Natika talo kum kamela ki mboko yo. Weza tension matala. Na obiso makambele katala. O mani Congo ko zala na défaite na vitel bo sabat. Très bien. Lelo ko so bo Omele ozo ba mkongolais ali ko lula makambo batu yazo banga ko luka OK ko zaka boyete na vie ba technique na mona ba garçon ba kenanzila malu ko luka makala on ba na maté so bima faux copie mais so ba sali 5 voyages ici voyage na maîtrise au mona akomi mutu na mona mibali ba kenda ba voyage antela mai na ba bon na bike ba fia lelo mboka ba linga su ba tricoter pongana kenana ba tricot na boka ni bali et tout là
batiko tanda kosa bango ya 500 minene basi mboka baso ngana komi na mboka na teka tiko na moni ba fille mi bale kana body ngana bio batakisa sa ba ki toura nzoka ne ba fille ya mboka ba yebi na body baza na vieux taille na bango pas diminuer bango ela elamba o tu na teke tula nazo pesa ba schéma kaka à part ça côté monsieur na ko biso nini bato ba poussa ba moto to fin wewa mena wewa pan sans faire zo bimale lobi kuna pan ndeko soko zangi apui na vie muto kabelo po bonga yoka bakopa mike soni te yango ezalo kola fond de départ ya kobanda kobonga na yo na mona mutabanda na ba papier mouchoir à sala boutique ya cabine soko na $10 ko changer te po ezebele $5 a changer yo yoka nga très bien atek ça ba papier mouchoir atie moi cabine ya ba flash oya 500 unités et kokate suka 100 abandé ko ki pa akia somisi pa 2 mois akomi nandanga bien tata emati mbongo moto $300 $400 moto ayekoli papa akoti na prince ero kende wana yoko tina quartier bolole oyo aventurier o penda zo souffrir makasi bino nanga bato ba souffrir bino yoko c'est la fufa mama na bino botu na kabute mais ngana zo bima ko challenger zo ba mena zo bongisela nga fe avenir on a biso est-ce que muto so kende bongo kongo ko lokola kongo za na passe ko pe ko sala ko simba te eloko la liba yo zo c'est la TV bonga na gouvernement biso longi na moto hôtel to bongela wapi tango mona moto papa badi pa ya ko mo futela akomi na mwasi abali ndengeni soko lukaka te lokola nga pocha mwasi se meza kaka po ngamo ko banda lundi dimanche non 5000 ya nga manka ko tonda nga mikaka tona ke lo tsasu mwasi zemi yo obo manga fa ngina mi jambika na mboko nazo mama mike soko za courage cha mwasi litoi très bien boko vivre bien le 5 lobe monani ko zaka ba biso te ngambwa nanga kimanga mbwa kola kimanga tapenda bi muto o souffrir mbwa sa to o mbwa vale la uota penanga okay o penda muto mawa mbwa zo tala mbwa zo gana la mawa mbwa kimanga na fulu to mi na fulu ma mikeka yo nyamo yo mbwa si rashi na babesi ngabi babesi linga mbwa liboma nanje nana babesi linga mbwa liboma mbwa simbikisi wapi na lero nataka mbwa kumeka toka ni babiki nyama na kunga na kufe pa na nyama na mbwa tikala tilelo na oyo bisayo na vite ça se comprendre à part ça toke malembe au moins tous les jeunes congolais tu te finga bango to bazoba pays il fait remercier à tous les yaya bana Congo ba jeune bazana puité ba jeune banda ba kola te ko 30 35 à salaté mais jeune garçon so fouté là jeune garçon so se plaît le quoi baninga abi maratongo ko pine to yebité mais na pas occasion pas melimo masanga ndanga bien siko follow ba comment ba jeune aboy bazana puité gouvernement bete bango kara après bol ba ke ba voyou wa exprime mabe ndeko yokanga oyebi batebele bana bandeko na poto te oyeba jeune musoso mone mwana muke na balabala mais tant mutazole sa famille na bango ye musalo zo chole na balabala o porter zo ba infantile boy nzoka nde na palais na ye soko tali bato zo bomba mama na koli papa na bango asala me paye futa su bango te mwana abima voyou na ba kopa salite zo mone na tricot lemba ndazo le sanda ndaku Congo faut remercier ba congolais tout très bien ko finga jeune congolais machine mobilité tala bolole te poto ya paye Congo tozana ba carte électeur mais peso so biso charge té biso kutu na kopi to sala ka passe to onyo comme so kata biso su baram ba polele ko ya o mena Congo so moni congolais nuni nzamba makasi très bien to fife na ba manka na mutu na no ke kopi te me mutu esa ya kotonda na ko bimela wapi kopi ko sala wapi moi c'est relia nini moi na déranger kinga kisi to ko somba wapi tanga ke supa mama na kuna mama tu so lukelanga lipapa mobala ngo pasala te ndeko na ba vérité au moins ngam na loba so beti calcul na loba au moins que congolais ça na RDC a mérité double honneur bocho la ba jeune congolais te très bien ngata ne mo na ba bombe ko seke na bombe te c'est que a luki a suki tika kwa tana bombe tika nzamba jije ndeko na ba no polele o meninga na puyaka mabete mais na loba ki no bocha ka batuma la lesité yo zanna no jije muninga yo seki nzamba selo aussi grâce aux yeux to biki na danger quand tu la moto ça na danger tiens très bien même il bataille baba ko expliquer ba tout vite kende église saka na quit la tamini maté comme yambwakela ah to ngi ba tentation te ah za place ba loka non te yan ngata na za chieli na ba dika pot te yan denga
so matin ekoti na koboka kapote na komi nzambe soki tenga bien te na songa likope na kepo mbai na kope ba e bandi yango nini oko bena lo bawana ekota te yanga lola te yanga banga nzambe o etikali ko te yanga te yo seganga po bakanga lupanga na ibaki tant na lala kinza na tambo na fano mais na pia kinga na kufa na nzale sika ba na kufa na nzale sika ba pine za na mapango bato na koko teka yo bome na kufa none ke na tika na la na manka yo boko oui bana donc tunalia na matanga na ebate akufa mwasi mobali mama mukolo talinga te na uta ko pesim te na osonga poko ba 16 na tala kabe na kwali ndala le nge kwe ya mezanga mindalo tie umeli batomboli te seke bembesi bakundi affection bandosi konsila yo bo détecter vie to ko tester na poussa na tabe porte le pangu po polele na mekole kabe na moni 4 ma famille et comme une demi-finale presque ziki ming c'est que ngeki ekita nga biboni c'est ça frein na ko telo ngama wa côté nini na tayi ba jeune o ba beta ka batu bango na te ko te ba père ba discuter ba tiki ba fidi ngabi na ko lela awa na kenda na kwa bana fanda yo ka kana kati tinda ba sani ngabi information correcte ngabi na linga ba son oyo o penda ba son na ngayo dala yo solia oya kufa za la koko mama mobile talinga te ngana za na Congo na kuti bonisi na Congo fona kola na Congo nataka na kolia ndenge nini na taliba pera ngo boye bangi ba fanda na kimiselo na kitika mutu na chaka na ko kate na ndima kite na kana mu Congo mwana tika sa kundami yo na santaka na baga bebe ba bondeli yo baga pusana kote cha maboko zoka na ko kande te nzoka na ota fufu donc te yo ka ya za mwana sa mesa penda kota bonisi tu tana teka makaka na chaka yo naza akufa koko nini apesi nga bonisi na mela mai na balabana boko mela kuna bauti na nga bongisa baba na telema wa yo ka fa waka yo kanga kongwele yo mboko akufa pona mbokele tala yeba omani ona lobaka soko yo kinga sagesse tala kotika la mosambe iteka alleluia balaka biso lola balaka olola menzote zawa po kufa za lelo te lobi okomela ngonde ndenge nini eloko zosanga bino ndeko ngana mama na 600 000 ba koka na ndako na primis ngana moneka no za leader ngana signatu yo so teka li papa yana o abana ba foleli tala ngaso ona bisonga ekole na ezaki kwata batina na komaki na acha ki mukolo na okende classe na tiki pa couper na komala tapa pantalon na premier CO mais na ondi mokono nixa fufu na linga peka cha mufinu kulikolo te po bakancha kwa mai feza polele poto texa bikeni yo sala kopo nena konika fufu mama ngai yo kama ndako o mwana mayela lingiba alingaka lopango njonga nena alingaka bongo pona te na teka yo iba musina soso na moto obomba na brique apesa ba schéma on a le beza révolution la technique ndeko na lo bano polele omoni vi nzambe ndeko lobiso ebele bana ba poto soko mona na poto ndenge akomela poto akamaka na ye moko ndeko soko signé te ko mona clarté na vie faut signer na lo bano polele soko bikaka na zanan olala toke nga mwasi moko na yebi akomaka mwasi na nga seri moko na cheli to ite no le kakabe to tutani ka pan on dirait beke na mbongo na yeba na temeno na coin na bimisi mbongo na changeaki na zota na otanga ta na zonti na poste feza mona inga no le kana sona tena ta mutatutenga kan et tuteli moko ya dinga bi na teka o tutinga point ni et le belion la sika que comment je suis ici tala na visa la courage très bien ndeko nanga au 2021 aussi là bana basi bocha mibali kakate pona bonne fête nalo ba poleli botika kwa mbouye soki eza okosepela soki eza te fanda nye nzamba kotika mobala souffrir mais na 2022 makambe fou efungwami frère c'est possible bon ko bombela ndaku te et puis comment zo sepela ko langwa na bar moi so botane mwana oti avo pese mbongo tala ndeko nanga na mona mibala so pesa moi si mbongo na mawa aye na 60 000 azo bimisa 7 000 francs na lobi 7 000 1500 futa nyongwa mapa 5500 sala wenje yoka bato
mbongo pese muketi yoka ye te tozaka 3 personnes kosala nini koma ye mobali ozosepele okende olangwa na bar na bacamarade mais mwasi abombeli omwana omemaki na fi moko ya fi ya moke ozodefaka na quartier ndire mama akala omona jeune fille ngai biso baescro oyo yango natubelaka mingi ndeko na nga tochange mentalité mwasi mpo umela na ye simbisaka babonisi 1 kanga lupango pesa te 2 batikela ofele mpo na semi 3 soki ndeko na ye kotala ozosilika ndalingaka bayawa te zongisaka bango bayaka te tala moto oyo eske mwana mwasi akweyaka na nzete bafille alo bamona boye ndeko mibali akisasa babiso oyo kolanda pembe otelema net soko yepa na nga okopike crise naloba nanga polele so omoni nga leka na yo leka charge ezali na no soki ozwi okokweya o remorke kona nzoto mike ote remorke okofina na pan naoloba na yo merci koromela biso na suka père mbula elingi ekanga biso awa bato baretenir nini epuis bameilleur bato baretenir oyo 2022 ezoya kala te vie courage makambo tanga nga mutakalisation wana vie na bango ndeko na nga tolobi mpo na actualité ezokola liwa de fao epesi nga pasi me nzambe azwa lokumu mutu na tour na ye oyo eza 2022 ntango tokota 2022 changer mentalité oyo omonaki ezobwate na 2021 ekangaki yo na place balukela wa mfutema lokuta sala courage yeba ko baluka ekeba age bando pusana na baluka kote kote pona luka lipa lelo za journaliste lono yango oya komona mabele malamu etali bango ngana toza na plateau lelo lobi te tobi ndenza mabombe avenir te. En tout cas, abonnez-nous, abonnez-vous, abonnez-nous, abonnons-nous, abonnez-vous. Et français passe, hein? Surtout à Kobimana Covid. Abonnez-vous. La Chof TV. Chof TV, c'est la meilleure chaîne.